na bango mpe bazala mpe bana te. Batangaka mibali oyo bakokisaka 20 ans. Esengeli na bango mpe bazala bule. Ntango bakomaki penepene ya mokili ya elaka, Tata Nzambe ayebisaki na Moize apona banongi 12 mpo bakende kononga mokili ya elaka. Kokende na kozonga basalaki 40 jours. Ntango bazongaki, bapesaki sango na Moize, Aron mpe lingomba mobimba. Mokili towuti ezali kitoko. Eloko ya koluka kuna ezali te. Kasi likambo ya pasi oyo tomoni kuna, tokuti mibali ba mbinga milayi minene. Liboso na bango tozalaki lokola mayoyo. Ata bitumba eye tokokoka kobunda na bango te. Likambo wana ezongisaki kondima ya bana Israel na sima. Nde Tata Nzambe asilikaka, alobaka na Moize ete, Lokola boboyi kondimela ngai, libota na yo nyonso ekosila kokufa na esobe. Kaka Yoshua na Kaleb, na bana na bino, bango nde bakokota na mokili ya elaka. Bana ya Israel babimaka 600,000 personnes, kasi mibale kaka bakotaka, pamba te mibale wana, bango nde kaka bandimelaki Tata Nzambe. Wana ezalaki na tango ya Israël. Lelo ekomi na tango na biso mama tata kimbanguiste. Biso tozali photocopie ya bana Israël. Ebongi tozala photocopie oyo ezali corrige. Place bango babebisaki esengeli na biso tobongisa. Pamba te mokati mbila oyo amati na tongo apesaka mayele na ba oyo bakomata na pokwa. Biso tozali bakati mbila ya pokwa. Toyebi place bango basalaki ba erreur esengeli na biso tobongisa. Mibeko oyo nyonso totangi, mibeko nyonso ezali monene, ya moke ezali te. Pamba te soki okweisi mobeko moko, nyonso ekwei. Na tongo ya lelo, tokobeta sete na premier commandement oyo ezali na troisième verset. Okozala na banzambe mosusu liboso na ngai te. Tata mama kimbanguiste. Papa Simon ayebisi biso tozala na banzambe mosusu liboso na ye te. Kozala na banzambe mosusu ezali kindoki, ba magie, ba science occulte. Esengeli na biso tolongwa na makambo wana. Tozala na kondima, totosa mibeko, pamba te mibeko yango nde ekokotisa biso na mboka ya elaka. Oyo na mokanda ya mibeko toleki. Tokei na mokanda ya mibale oyo totangaki na Emoniseli ya Yoane, chapitre 3, verset 14 à 16. Yoane azalaki Moyuda mpenza. Ye na ndeko na ye Yakobo bazalaki bayekoli ya Nkolo Yesu. Yoane akomaki, azalaki mwana ya tata Zebedai mpe mama Salome. Yoane akomaki mikanda mitano. Nsango Malamu ya Yoane, Emoniseli ya Yoane akomaka yango ntango azalaka na esanga ya Patamos na boloko. Nsango Malamu ya Yoane akomaka yango ntango azalaka na Efeso. Mokanda ya liboso, ya mibale, ya misato ya Yoane, akomaka yango ntango azalaka mobange. Wana ezali mateya mpo na bandimi to memoire. Yoane azalaka un grand pasteur, anunaka mingi. Bazalaki komema ye na brancard na ndako ya Nzambe. Kati na bayekoli ya Nkolo Yesu, Yoane kaka nde moto akufaka na bonuni na ye, akufaka na lansa. Ntina akomelaka mokanda ya Emoniseli ya Yoane, akomaka yango mpo na konyokwama ya bandimi ya Nkolo Yesu. Yoane bakangaki ye, batiaki ye na tonneau ya mafuta, kasi akufaki te. Nkolo Yesu abikisaki ye. Nde bamemaki ye na esanga ya Patamos na boloko. Kasi basusu balobaka ete Kaisala Nero mutu atiaki ye na boloko, basusu balobaka Kaisala Domitian, kasi oyo abimisaki ye ezali Kaisala Nerva. Kuna na esanga ya Patamos, makambo misato mazalaka kuna, boloko, basoda mpe zando. Na mokolo ya Nkolo, Yoane amataki na ngomba mpo na kobondela. Nde amonaki likolo ebongwami. Nkolo Yesu ayebisi ye makambo oyo ezali komona, koma yango na mangomba sambo, na Asie Moke ou Asie Mineure, lingomba ya lingomba ya Sumuna, lingomba ya Pelegamo, lingomba ya Tuatila, lingomba ya Salade, lingomba ya Filadelfia mpe lingomba ya Laodikia. Mokanda ya Emoniseli ya Yoane ekabwani na biteni misato, makambo malekaki, makambo mazali, mpe makambo mazali koya. Mokanda ya Emoniseli ya Yoane eyebisaka biso makambo oyo makomonana na liboso. Awa na bisika touti kotanga, bayebisi biso boye, Oyo ezalaki mokanda mpo na lingomba ya Laodikia. Yo mpio te, yo moto te, etikali moke nasanza yo. Bandimi ya Laodikia bazalaki na position te. Bazalaki koyebana te soki bazali na sima ya Tata Nzambe to bazali na sima ya nani. Nde kuna Tata Nzambe ayebisaki bango, lokola bozali na position te, etikali moke nakosanza bino. Lelo ekomi na tango na biso mama tata kimbanguiste tolakisa position na biso soki tozali na sima ya nani. Papa Simon Kimbangu ayesi biso tolanda ye aveuglement. aveuglement. Tolakisa ba position na biso, pamba te kozala na biso mpasi soki Papa Simon asanzi biso. Le 21 mars 1921, Papa Simon Kimbangu akangaka bandoki na Kimiala. Akebisaka bango kasi bayokaka te. Tango asanzaki bango, ezalaki soni na miso ya bato. Biso pe bandimi kimbanguiste, tozala sima ya Tata Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu asi biso totika mabe, tosala makambo oyo ebongi na moi, pamba te biso tozali bandimi ya Papa Simon Kimbangu. Biso nde batangelaka mibeko, biso nde toyebi Nzambe, biso nde tozali kolakisa ba non kimbanguiste. Kasi soki tozali kotosa te makambo oyo Papa azali koyebisa biso, ekozala na biso pasi mokolo wana ya suka. Pamba te bakoyebisa biso, Bino nde bovandi na Nzambe. Kasi na ntina ya masumu na biso tokomi kofingisa Nzambe, tokomi kosala makambo oyo ebongi te. Esengeli na biso totosa. Tozali komonana lokola bato oyo bazali na Nzambe te. Esengeli na biso tobongisa. Papa Simon Kimbangu ayebisi biso tozala na bolingo, tolingana, tosengana bolimbisi. Kasi tata mama Kimbanguiste, tomituna bisika oyo biso tovandi soki tozali na bolingo. Soki tozali kolimbisa ba ndeko na biso te, biso pe Papa Simon Kimbangu akolimbisa biso te. Towuti kokota na mbula ya sika. Esengeli na biso totubela, totika ba mabe na biso oyo tosalaka, pamba te tokota na mbula ya sika. Eloko emonanaka na biso ba Kimbanguiste, soki beli tosali tozongeli lisusu kuna bayesi biso soki kotubeli kozongela te. Soki tozali kozongela, tozali komonana lokola ba mbwa oyo bazali basanzi biloko kasi balie yango. Esengeli na biso kozongela te. Tozala sima ya Papa Simon Kimbangu. Kuna na 2 Pierre chapitre 21 verset 22 eyebisi biso, Ebongaki malamu soki boyebaki nzela ya Nzambe te, kasi lokola boyebi bosili kozonga sima, ezali malamu te. Toyika mpiko. Tokangama kaka na makambo oyo papa bazali koyebisa biso. Tozala na kondima. Tozala sima na bango. Papa Simon Kimbangu alobi suivez-moi aveuglement. Tozala sima na bango, pamba te bango nde bayebi bisika bazali komema biso. Biso toyebi te bisika oyo biso tozali kokende. Esengeli na biso tozala bana botosi, pamba te mwana oyo atosaka ye nde moto azwaka eloko ya malamu. Tozala na kondima oyo Yoshua na Kalebi bazalaki na yango. Marke tu bamonaki mibali ba mbinga milai, kasi bazalaki kaka na elikya epai ya Tata Nzambe akobundela bango. Esengeli na biso tozala na botosi. Papa Simon Kimbangu ayebisi biso totika makambo oyo biso tosalaka ya mabe, tosala makambo ya malamu. Papa Simon Kimbangu ayebisi biso ete mondimi nionso lataka uniforme na yo ya mouvement. Tosa makambo papa azali koyebisa biso. Lata identite na yo mama tata kimbanguiste. Tomituna, tomituna soki tozali kotosa makambo oyo papa azali koyebisa biso. Kuna nzembo toyembaka eyebisaka biso ete mokolo ya suka ekozala na biso pasi. Pamba te papa Nza, tata Simon Kimbangu azali koteya biso, azali koteya tozali kotika na biso te. Yo moto ya mabe, continuer kaka kosala mabe na yo. Mokolo ya suka ekozala na biso mpasi. Tango papa Simon Kimbangu akosanza biso, biso soni, pamba te biso toyebi Nzambe. Tovandaka na Nzambe, toyebi mibeko, kasi ekozala na biso mpasi. Kuna balobi yo mpio te, yo moto pe te, etikali moke na kosanza yo. Tolinga te papa Simon Kimbangu asanza biso. Totosa makambo oyo bango bazali koyebisa biso, pamba te soki tozali kotosa, tokosepela na bango elongo. Esalaka pasi place ba non kimbanguiste bazali, na biso ba kimbanguiste tozali, bikeseni ezali te. Na kindoki tozali, na moyibi, na kindumba, na makambo nionso oyo ya mabe tozali. Difference nini oyo biso tozali komonisa? Tozala na kondima, tozala bana oyo bazali na kondima, pamba te kondima yango nde elongisaka mutu. Biso tondimeli Papa Simon Kimbangu, esengeli na biso toyika mpiko kino kufa, pamba te Tata Simon Kimbangu akosepelisa biso. Kuna bandimi ya Tuatila bapesaki bango promesse ete oyo akolonga akovanda na kiti na ye ya bokonzi, ndenge ye pe avandaki na kiti oyo ya tata na ye. Biso pe kosepela ezali. Oyo akolonga Papa Simon Kimbangu akosepelisa ye. Mama likambo tokela yango na tongo ya lelo, tozala bana botosi, tozala na position ya kozala sima ya Tata Simon Kimbangu, Mpo ete mokolo ya suka tuka kosepela na bango elongo. Oyo tozwi ekoki boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Totelema, tobondela. Mukumba se mwana tata mwana velela. Tate todila mu mazulu bika nkumbu aku ya zituswa. Bika kifumu kya kukiza. Bika luzolo lwaku lwa vanga mava ntoto bonso mu mazulu. Diakoto kalumbu kalumbu rutuvane elumbu eki utuyambudila zifuka zeto bonso beto peta yambu didi batuvuidi mfuka ututuelane mupuku munu koka nsuku tuadisa mukwambi kadi kimfumu keko engolo enkembo enzitusu ya mvu ya mvu mukumbua se muane tata muana velela amen lombele nkunga.